mazapata bina kolikobo. Sambara goli mazapata vraiment beau s'abonner. Sambara goli mazapata bina kolikobo. Sambara goli mazapata MGTV. Sambara goli mazapata mami wanza. Yoga mami wanza. Dani Timanga, vrai no, vrai tanta sola bien. Gauche droite, à la table pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous. Salut à tous et bienvenue dans ce nouveau numéro de notre émission Analyse populaire. Analyse populaire d'aujourd'hui est présentée par moi, votre humble servante Sylvie Bahati. Donc, le lot vraiment, tu es les sous pour analyser l'actualité ou les circuler dans le cannabis. Donc, le lot vraiment mingi, donc analyser vraiment un problème où ils allaient s'est passé dans le couple Kalambayi et Zabongo Pegnol na pasteur Nabiso Mike Kalambaye, pasteur Mike Kalambaye donc respect vraiment ébélé parce que aza moto na nzambe, aza pasteur oazo sela nzambe na bo solo vraiment na respecta ke makasi et puis na linga ke makasi na sepela pe beaucoup plus na banzembo na ye. Mais avant la bande émission on a pesa na bambote nanga na ye moko la première dame d'Orléans, madame Mami Wanjamote ma papa Misha hein bambote pe na ye moko Jericho Betox Kokwa ba warrior papa kuluta famille bota bambote vraiment bambote na bino nyonso obozolanda émission oyo vraiment Kelly Kungiston na mwanda bisuko zali bambote belé bambote na Rigen Chipamba Ebulema papa Chi Jogo bambote na yo donc Marambo penye kamba yo tobosana ki obiso nyonso ezongi lisusu donc ezongi susu lisolo ya penye na mai Kalambayi elamuki lisusu baloba libala baloba nini masu ekufaka kasi libongo etikalaka de même aussi moi c'est mobali se ba balani bakabwani tant que bana bazana kati bolingwana po ekufa po esila ezaka moi pasi surtout que kalokola ya Mike Kalambayi na Pegnel baboti déjà bala mibale bana na bazana bala momikie hein mo bana isinga affection papa maman tout ça besoin tout monde a papa donc pour nga vraiment si réellement Pegnel na Mike Kalambayi bazongani en tout cas naza pour pourquoi parce que séparation na bango to pe divorce na bango et salaki mutu nyonso passe surtout nga etushaki ngai etushenga pourquoi frère Mike ana Kinshasa to pe ana Congo basi baza ebele basi kitoko baza ndenge na ba église pe même na cité Bethel wana basi bazali mais akendaki na nani na États-Unis akeka akozwa moi so aza na kati ya église Pegnel Samba azaki serpe na kati ya église et puis ba parents na epé baza bakasayen tara bakasayen balinga beaucoup plus ko bala na bango la bango selon frère Namso Mike Kalambayi akanise que non ce na bali moi si azali en kasayen ako respecter nani babenga ngoni ako respecter ba mibeko na biso baluba po chiba o ezalaka moi ça non ozala poli moi ça non koza exemplaire ozala modèle or c'est le contraire. C'est le contraire. Babala moi si pour l'apparence te. Babala moi si pour l'apparence te. Moi si beaucoup plus babala qui pour na bizali. Babala moi si azana maturité. Biso on se to yebi makambo elekaki na couple Kalambayi to yebi ango to yebi ba bêtise onini Pegnel la salaki to yebi ba bêtise au pasteur na Mike Kalambayi salaki to yebi. Baranki na bango guerre na bango tongo ebandaki okuna fingi okuna lobi okuna zongi sibwe to yebi ndenge ezalaki. Bakabwanaki wana biso batoloba ke bakabwanaki po musupe za na bat baby ke bokabwani mais mobwe na kuzu bokutana na bino nesinga mona Mike Kalambayi na Pegnel bakabona ete c'est comme si bande ko kutana ba bolingo ezala nango bolingo ezaki et puis so tali Pegnel Kalambayi bien apparemment c'est comme si ba publication ba nocha mona mobali moko boye ala kisi o fiancé na ngai o boye
ezaki zuwa oyebi zuwa pe sala bongo zuwa sozaka na posa mobali wana esala bongo tozongi pe sukota passion na soma ikalambai ye pe makambo bande ko rencontrer pona Peniel peut-être ezai pe zuwa poso otali ba mibale au sentir que bolingo esila kite vraiment bolingo esila ete Peniel azai na posa ya mobali na ya maikalambai azai na posa ya Peniel. Soki lelo nde tozomona lelo na ba réseaux sociaux Peniel alongola ki ye moko alongola kombo ya Kalambai azongisa kombo na yo ba botela Peniel Samba mais lelo akomi Peniel Kalambai Samba azong su kombo ya Kalambai wana eza déjà kolakisa eloko moko boy eza déjà ko annoncer déjà que bazongani na mai Kalambai ezolakisa déjà parce que comme on a photo kala ya dot o mai Kalambai ki kopesa dot mbongo ya ki kopesa ya dot tomoni Peniel azongisi photo wana azopesa nani papa na ye nani enveloppe azopesa ye dot donc ça dit beaucoup désolé c'est que mabala bat bakota ate po bana pe bazamikie bana na bazaka mibale bazamikie Peniel pas aina choc makambo bela ande ko salango ezaki sous le choc et ça là que Peniel comme dépressive yango ne banotinde akoma babikoma koma aloba n'importe quoi na réseaux sociaux soki passer na so mai Kalambai azong si motema na esima alimbisi Peniel ngalo mona ma bete na osepela non c'est pas là mais ngala olinga beaucoup plus Peniel asenga pardon senga mai Kalambai pardon en public ami kitisa abake na saki mabe oza mobali na ngai mai Kalambai oza papa bana na ngai na ko mikitisa na sengi pardon na retirer nyonso maloba nyonso mabe na lobaki pona yo oui po mutu na sa moyi o aza parfait azate. Et puis mobali akobake ngai nde naza boye naza fidèle ngai na miso nange kenda à gauche droite te akosi mibali batonda na bango te donc oza na mwasa pasteur hein faut amutema munene Peniel faut amutema munene ya ko supporter hein bakoya ko tanto na nde nyos bakoya biso n'importe quoi ta mobali na sali boye mobali na zongisi boye za toujours na confiance mobali na yo. Tant on a confiance na ye kanisa te parce que même Bible zolobake l'amour supporte tout l'amour croit tout ozo comprendre tant ozo supporter nyonso bolingo wana ezakati nozo sa mobali na confiance nandimite ko ozana ba arrière pensée nandimite ko ozana ba ida mabe pona mobali na yo do bandeko pe bozo cheki songi bozo bake o Peniel omoni ayengi amoni kasuki ya ngwana ko mibwa ke pa nani mai Kalambai eza seconde chance non ya seconde chance te mai Kalambai ya mobali na ye to mona ko bandeko mususu pe bakabwa na mobali babeti pe 10 ans ya séparation et après ba epe bazongani musuku bakabwa na babeta ba 20 ans ba epe lobi bazongani. Et surtout que bango baza en bas na bao déjà mibale. Tu peux sa bango chance, tu peux sa Peniel chance, tu peux sa mai Kalambai chance. Azongela mwasi na e. Po depuis bon mibale bakabona kiana. Kota mai Kalambai tout ce que mona mwasi balite. Et puis kota ya Peniel tout ce que mona jamais mobali a balier. Donc pour nanga vraiment naza d'accord Peniel zongela mobali na yo mai Kalambai pasteur na biso. Zongela mwasi na yo. Pour Bible zolo bango, Marie aimez vos femmes et femmes soyez soumises à vos maris. Yo pe Peniel, tango nde bozongani bo, so bozongani ya solo, so pe lokuta yoka mto yeba. Po kombo ndo zongisango elaksi ke elika moko eza akati. Nde bozongani, berrer nyonso sa ki na passé. Meka siko ko bongisa. Meka penza ko zonga muntu. Pone ba nde Bible loba ake, hein, je vais tout casser pour recommencer. Tout briser pour refaire ma vie. Donc mes cas vraiment que ça beaucoup bongi ça ba erreur on a passé ezala lisusuté. Et puis de même aussi pour na passion na biso mai Kalambai. Oh nyonso ebi ko banda ko sala banda ko zokisa Peniel motema cette fois-ci ko sala ngo souté. Mais cas vraiment ko tchae à l'aise. Ba mo ba no sala na ko beta yo tika e ba cicatrice dans nzoto, ça ne vaut plus la peine.
donc nde bozongani boye boza vraiment couple moko exemple couple moko modèle parce que yo tout d'abord Mike Ambai oza pasteur Peniel oza mwasa mosala nzambe aza mutema munene lokwa ba mama abiso ba emi kutino ba mutema munene ba eba ko supporter ba mama mi ana pesi ba yoka pe ba makamsuke non mobali na boye ano 15 jours to mona mama na ye na télé abandi ko loba buzoba abandi ko loba maba mobali na non ba bomba ka toujours abomba mama emi kutino abomba toujours maba mobali na ya pasteur kutino abimi sangote voir attention to zu ba mama lokwa ba mama olangi pe à son âme mama na pas moi si moko exemplaire mama moko modèle papa olangi pe à son âme azanga mabete. Mais maman n'a 15 jours à l'école boye abetango to betela banani ba sera à église atka ko salangote do penye kambai ete ayo mobali na aza pasteur supporter nyonso ndima nyonso koza akate likambo sa na mobali no bo discuter o na réseaux sociaux obandi ko loba okoyebi koma non tango za mama pasteur zala motema munene et puis conseil sous na pesa Peniel changer na accoutrement na yo changer accoutrement na yo hein ma pasteur faut ta tenue moko eza descente tenue ezwe mutatali habité oyo aza mosa mosala nzambe yo ma pasteur ke lata babilamba moko esera babilamba moko mikuse ozwa nani poitrine nyonso o exposango mutu nyonso monango non. Mais idée oyo zuwana po je ne crois pas que Mike Kalamba ine mtaluka ki Peniel eza Peniel ndakende ko luka Mike Kalamba parce que Mike Kalamba ami kitsaki abike non papa na sali mabe mingi lo quoi enfant prodige de temps amona asali mabe mingi akebiska kenda ke simba kite azonga ke papa na asenge pardon Mike Kalamba pe lo quoi za pasteur parce que pardon est libéraka tant amoni Peniel na ko senga pardon c'est nini a fongola motema alimbi sakiye donc na opesa bino ka bonne chance parce que pasteur Mike Kalamba il a opesa bonne chance Peniel na opesa bino bonne chance en tout cas bo continuer bien tout auto boy ko ka buzoba to boy su ko Mike Kalamba saki boy o Peniel saki boy o Peniel a komi boy o Peniel a posté boy to lingi su ko yo kangote parce que bozo fingisa église corps du Christ. Ah, bozo fingi sa église corps du Christ. To mona ba papa biso ba nani wa nzambe malam papa aidi na bala. Na mwasi na maman enviko. Batika jamais ko sa ba bêtise aboy. Na couple nyonso mabe ezala toujours surtout na ba couple ba pasteur ba beza kalango toujours. Ba bezanga kate makambo eza ebele. Mais tellement basi na bango baza ba maman moko boye ba dépositaire à secret ba bomba toujours nyonso ba yaka jamais ko étaler ba problème na bango na ba réseaux sociaux ba yaka jamais ba sala ngo jamais. Donc Peniel idée ozui ya osenga pasteur Mike Kalamba pardon ya kozonga na mobali na ya ko bongisa na ye eza idée moko malamu et puis pasteur Mike Kalamba yo pe mekana nou yo pe meka pe ko changer ah mobali tongo obenga mobali et puis tant surtout le roi ozape pasteur jamais ko ozala ke moi likambo boye na moi sino ale yo anu bandi ko sa ba live yo anu bandi ko loba yo anu bandi ko bimisa ba moi sino na réseaux sociaux ça ne sert à rien zala pasteur moko zala modèle likambo ezali yeba ko arranger ngo kando teaka na nani na église ono pesa conseil na ba maman na ba papa yeba pe ko sala ngo pe ko pratiquer ngo pe na kati ya foyer na yo hein soki yo mona pasteur ozoko ko maîtriser moi sinon ko maîtriser foyer na ote siko ba na église na ba couple ezan ba problème o maîtriser bango koma conseil nini o pesa bango bana ande bakomaki bana na bakomaki osotali bana ya Mike Kalamba bien que bazo vivre na poto bana na bakomai na ba blessure intérieure sotali bango boy o mona bana baza frustré bana vraiment baza na souci baza en manque d'affection ya papa parce que ça la bien moi bana bazaka moral bango ezala bien tant azomona papa na mama baza en commun accord tant azomona papa na mama bolingo ezali et ça la bango plaisir moko boye mais bana ba mesana na papa na mama ay ba mona lobi papa ke sika mususu mama kuna pe akomi na vie na e ça fait mal
Mais c'est bien, vraiment c'est bien. Et puis il y a un pasteur, la biso Mike Kalamba, Kolanda Biloba, Lobate, Koyo, Kape, Biyoka, Yokate, Pona Ebi, Ndebo Zongani Boy. Et ça, Batumsuba, aux à la contre. Et à la Batumsuba, oh, yo, nani Mike Kalamba, Ozongi sous Peignet Ndeni. Tamaram Peignet la sac, Bako rappeler toujours passé à Peignet. Bako rappeler toujours à bêtise au Peignet la sac. De même aussi pour la Peignet. Et ça, Batumsuba, on pour décourager. Batumsuba, on y a un Peignet. Mobali okutu o asele ba bêtise mobali okuta finga kiyo mobali aloba ki boye aposta ki ba photo na mobali mususu boza bino mibale ntema munene boza bino mibale ini do bozongi la premier amour na bino o boza ki nango e ko sala bien oleki ya ko yokaka batu wana non parce que bato mokili ba pesa na bango solution te bato mokili ndeza boye bayaka toujours pona ko bebisa bayaka toujours pona ko seka ba bazelaka makambu ebeba via mutu ebeba relation mutu ebeba bongo ba seka. Parce que la moitié des comme sur les réseaux sociaux, on a besoin de déjà bah il y a un peigné le place à Kenda qui est simbité. Moi so, a un problème à Moutou. Un problème à Moutou Atali peut-être non. Mobile nanga vie. Mobile a bala kinga vierge. Papa ba nangai. Malamu nami kitana zongele et surtout que pasteur Mike Kambai pe azabo. Pasteur Mike Kambai pe azab pasteur. Aza homme femme basi ba mobile ngaki. Au père de mobile n'aura ya kitoko bon mobile n'aura bien bongo. Hein? Pour na ko landa batu balobaki na vie soko landika ko balobaki bazongisa ki boy. O kende na liboso te. Yo de mto ba osala ka be yo de mto ba osala o ba ozoka be échec. Bon continuer, c'est bien, vraiment, c'est bien. On va mettre à maboko. Donc, on a CP vraiment, vraiment. Pasteur Nabiso Mike Kalamba, il n'a pas peigné de bozongani, na CP. Et ça soute to boy to kasusu. Oh boy, pasteur Mike Kalamba, écoute, abeta kinga. Pour peigner la macasse, non, poster d'anichima. Yazala, oh, mon a tient moi photo, moi, oui, abandiko bois ka jeton. Hein? Au moins, bandi ko boka jeton boye na boye non. Bana pe bazokola, bana ande bazaboye bazokola. To boyi lobi zakio, bana baye baba buzo ba no po bana poto bazaka éveillé. Bana poto ba éveillé, au moins moi za 9 mois na za 10 ans, a hebi téléphone bien azolandela nyonso. Botala na avenir ya bana na bino, botika bana na mibale, botala avenir na bango. Pasteur Mike Kalamba, eza peigner ndo barake o aza désordre, o peigner aza salité. Jamais makamanda kuna oya kasuko etalango eza pemba suka kozo susu ba photo ya bana ko exposer sokuté mwana nde dernièrement ataka vidéo moko ozui o filmer mwana okangie photo mwana penyela lateke nani coupé moko etoboka ça pas de sens en tout cas vraiment couple Kalambai boza la couple moko exemplaire loko couple Poutino loko la couple ya papa abiso nani Papa nani Sony Kafuta. Donc c'est un peu ça. Mingi oba vraiment danchimanga eza ngote. Donc on a pour réconciliation, il y a Peniel na Mike Kalamba vraiment. Non, pesaka merci vraiment na Peniel. Merci na pasteur na biso Mike Kalamba. Boxi ba jaloux na bino Sony, boxi banguda na bino Sony. Bato bandoze la shit, bato bandoze la pasteur Mike Kalamba ake ko bala sou moi si mususu pour asala soerer ba sekae. Nzamba confondre bango. Bato bandoze la peigner la bala mbali moko boy abana ko faire souffrir ye nzamba confondre bino nzamba a confondre bino peigner la timbeli à comprendre que non Mike Kalamba c'est mon mari Mike Kalamba c'est le père de mes enfants il faut na bongisana et là que l'équipe pardonne la vie ezate et là que l'équipe pardonne la vie ezate et puis surtout que papa abiso Mike Kalamba azamo sala nzambe Moussa Nzamba solo. Eh bien important ça pardon. Tant moi c'est comme qui s'enseigne pardon. À comprendre bah bien Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Peut-être moi ça vit dans ngande yeyo. Asenini ayoki. Mais to sepela sous penza to moni bino ba to moni pe un peigner Kalamba ina mai Kalamba ensemble vraiment beau. Banguna pena ba jalou batika na Sony pena ba sentu que oui likamo to ndo kanisa ezalango kaka ezalango nani blague to kanisa ne penye la zone si kombo Kalamba eza blague or que c'est solo
ekosala bien et puis ekopesa bana nzambe ebele nani leçon epesa bana nzambe ebele leçon parce que divorce ezeloka malamu te divorce ezeloka malamu te divorce ebebisa bavia bato ebele divorce eronda bacouple ebele malheureux divorce ebebisa mpe bana ebele bakoma na bablessure intérieure suite ya badivorce ya baparent surtout baparent badivorce batiki bana mike nesi maika mbai na penya nde badivorceki bana baza na mike eshokaka bana batikaka na choc momola mwana tia okola oza toujours na bablessure intérieure bana nana kotala baoso te bana maika mbai osentir ke no bana oyo baza na manque d'affection à papa kaka bana bamesana papa tout le temps komona papa na mama bamona sous papa te ekoma papa na mama ekoma simbatika ekoma ya kofingala bana miki bakomprena so papa na mama boyokani eza te bana bakomprena yango baosentir ke non et puis eloko wana ememaka nini kobela bana omona bakoma kobelabela bana baoza su na santa malamu te do bandeko bozopelisa moto na couple kalambai botika so bande mai kalambai na peniel bazonga etali bino te ezala peniel mutu abondelaki mai kalambai ezala mai kalambai mutu abondelaki peniel etali mutu te botika bango parce que tant babalanaki tant mai kalambai kene ko bala peniel mutu mota tindaki tant pe peniel andimaki mai kalambai abala mutu moko pete atindaki donc ça ne sert à rien au côté pourtant bazaba mbali na kati chambre mutu mota zakana comme arbitre azalate do botika bango peniel kalambai bonne chance osali bien ndenge zongel mobile na yo et puis passer na biso mai kalambai en tout cas merci beaucoup na ndenge ondimi pardon ya peniel merci na sepela un jour tout monde a bino susu ensemble et ça la biso bien et puis epesa biso nyonso bala nzambe leçon ya ko kima eloko babengi divorce parce que divorce eza ya nzambe te divorce eza eloko moko ya diable ya quand toujours pona ko bebisa foyer pour mariage eza cadeau nzambe apesa biso babala une fois donc ça ne sert à rien ya ko divorcer puis ko luka ko bala lisusu non banchi manga sa de asine to komina suka merci na bino nyonso bolanda ki analyse oyo merci na Maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans, motema papa Misha, merci na Kelly Kungiston na Katia Mwanda, merci beaucoup, merci na Papa Jogo, bel et beau éboulement, Rigen Chipamba, merci beaucoup. Merci na Binonio Sobolinga Ngai, merci na Mama Gareth na Sonza de Brun, merci beaucoup. Ngala Bino Tokutani Mikoleza Koya pour un nouveau numéro ya émission na biso analyse populaire. Bye bye. Vraiment bon s'abonner, Samara Goli Mazabaka Bina Goli Gobo, Samara Goli Mazabaka, MJTV, Samara Goli Mazabaka, Mami Wanza, Yoga, Mami Wanza. Daniti Manga, vrai no, vrai tanta sola bien, gauche droite, à la table pantalon quoi. Au moins. MJTV, vitesse wapi, abonnez-vous.